votre fidélité sur Congo Live mercredi. Nous sommes mercredi 22 20 novembre 2023. Bernard, bonjour et bienvenue. Bonjour, bonjour messieurs les journalistes. Merci beaucoup d'être ici par vous encore ce matin sur votre plateau Congo Live TV. Tout va bien. Tout va très très bien, mon amboca.

bana mboka bakongola ya depere demr bino moko boyebi kaka ndenge tobandaka émisio na biso na mwaya lisense moke mpo ete ya bato e lisese na biso e ke, eh, na ya ntongo ya lelo ezakake batyelaka elikya te na motu oyo ayei kokabola bino ntango bozobunda nazongelango lisusu batyaka elikya te na motu oyo ayei kokabola bino ntango bozobunda pourku daiere kutu motu wana ayaka lisusu nde komatisa kolere na sansa ndenge nini parske ntango ayei kokabola bino oyo nyonso amibengaka fort to faible azalaka na kolere ya koloba ifalaki botikelanga ntem nabundana pena na moto oyo nabeta ye elikiate, paske, pena alors moto abongo batyelaka ye elikya te parseke azalaka mpe na bamissio ebeleebele tanto ya ko renforce moto oyo azobundana na yo tanto kokitisa yo merci tokoti sikoyo na baaktwalité na biso ya lelo e, na teritware ya masisi kuna e, bitumba eza nango elamukaki nango deja boyebi tres bie ke e, rebelle azwa ko akcentue kaka baatake na ye viz-avis -vi na bapositio na biso biso mpe tozomitika boyeboye te tozali kobeta ye epuis kosedefendre vill ya goma ezalaka na nzela misato oyo eravitayaka goma na biloko akolia alo tellemee rebell asazwa nzela moko oyo eravitaka pe goma azolinga lisusu kaka nzela mibale wana etikali oyo tozosecirize yango ya totalité akende kaka kokata yango alor bana mboka late, ba kompatriote na biso wazalendo bazolala te y compris na bafarde se na biso bazolala te bazobeta monguna kote wana ore akende lisusu te kokata nzela wana goma nyonso ekwea lisusu na nzala alor indi ozomona bana mboka butuna moi baza kobeta monguna kote wana bazali kosabote ye sekiconcerne na bitumba alor bitumba elamuki lisusu na teritware ya masisi na bambo ooamboka moko oyo tobengaka bakilorire bakarenga donk bamboka wana eza nyonso na baterritwire masisi bamboka wana nde bisika bitumba elamukaki lisusu objektife ya monguna akanga nzela wana pourque babiso oyo tokufa esu na nzala alo eloko wana bakompatriote na biso bafardese na biso baboyi yango bazosabote ye na ndenge moko ya kosakana te wana eza Première actualité, euh, ce qui concerne d'abord le territoire, il y a Bitumba, il y a Tumbaïsa, il y a Kafu Kafu. En tout cas, des fois, bravo Mingi, compatriote nabiso parce que avancer nango vraiment significative Écoute, il y a bien. Et ils déjà que voilà, ils euh, au-dessus de mongona C'est ça, messieurs les journalistes. Mm -hmm, mm -hmm. Oui, oui. Alors, euh, c'est quoi la situation actuelle Il y a un calme qui est revenu, les affrontements sont toujours en cours. Oui, oui. Il y a des bombardements, on a vu les Oazalendou également qui ne lâchent pas. Hein, oui, pas. oui, Bazalendou va se casser, En tout cas, l'espoir est exact, malgré que Monguna, à zone malgré ma défaite, mais à zone de fête na mais a zone de ma défaite, mais à zone de vraiment sérieusement. Et pour vous dire que... Uh, nzela nze nze uh, nze nze oyo ya kokende masisi nzela oyo ya kokende na bakote ya baminova nyonso wana eza banzela moko secirize vrmen ya makasi na ba kompatriote na biso na ba far dese na biso parcke nzela wana ezala mpe banzela moko strategique oyo etina vrmen goma ezala vrime ezwa pena babiloko ya koli alors monguna azolala te bakote wana entoukas mese en en mm -hmm. euh, le journalistee parrappore na koté wana vriment assurance eza total monguna na faço ndenge bazobeta ye vriment totie vimen confiance na bacompatriote na biso azalendo ke monguna akogane koté wana te esukaeli kaka wana te lelo toza lisusu na 2me informaio na biso ya kolobake omoni arapore babitumba nyonso oyo tozotraverse soki baza lendo na biso bazali kosedéterminer bafardese na biso bazali kosedéterminer parseque bayebi ki eza cause noble epuis lisusu eza afaire ya mabele afaire ya mabele sango mokonzi basakanaka nango te okoki kosakana na eloko mosusu ay bakoki kopesa yo eloko ba mosusu bakoki naye biso bakoki kosala yo ndenge olingi mei a seki concerne affaire ya mabele wana basakana yango ba te parceque eza affaire moko oyo eza sacre mabele eza sacre tala ekxemple na bamboka lokola bakampala kuna nayebisio mopaya kuna bazwaka ba ye pena na valeur mingi te parske bayebi ke mutu oyo aye awa eza epa na ye te alors bazwaka ye na légereté moko boye mpo bamoni ke motu oyo aza étranger moko boye alo toki kochelee pena confiance te osukeli kaka wana te oke okay, na, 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 okay, na zambi memema don affare ya mabele ezaaka eloko moko oy ya kosakana te otika, otika zambi te oke lisusu ana angola angola mpo osokola kaka mai boye antouka soki okokisi mikanda te naye biso bazwaka yo ata oza na bafulufulu bazwaka yo bakei na yo don mibeko ya moka etindike bazwa ba, yo bátala soki okokisi abikanda nyonso epermetre yo obanda kosokola mai wana pour vousdire ke afaire ya mabele basakanaka na yango te mwana mboka nde yango ozomona bakompatriote na biso bazotika te bitumba bazoloba ifo kaka tobeta monguna na ndenge moko ya kosakana te afaire ya mabele peuple congolais to tala ango te o eza affaire kaka ya bapoliticien te eza afaire oyo econcerne biso nyonso tozala vraiment en éveile tolobela mboka to defendre mabele na biso parcke eza mabele oyo ngai na yo tokovanda na kimia nde yango ozomona mokonzi ya mboka bazosepela na ye parske alobaka kalake akoki jamai kosola na monguna parce monguna yaya toujours na bavizio ya mabe kokabola biso kopie mboka na biso kokata mboka na biso anala encore plus loin lelo -le oyo mboka mobima republique democratique du congo bazolinga mokonzi ya mboka lefaite ya kolobake asensibilize ba, ba 4000 40 home bajeune wana bazoya kosesacrifie mpo na mboka pour vous dire que affaire à ma belle basakanaka nango le lelo oyo mon konzamboka azo le fait et le souci à quoi valoriser bazalene ba nabu ce lelo ba komi héros vous vous pensez que elo el koloko la wana ekoki le kanango pamba je crois non A yango ozomona afaire ya mabele econcerne moto nyonso eza kaka teke mokonzi ya mboka o bapoliticien moto nyonso oyo aza na 4 kwe nyonso ya repiblikue ozala libanda afaire ya mabele ezaka eloko moko ya litomba oyo moto nyonso aza sense na kolandela yango oyo moto nyonso aza sense vraiment na kodefendre yango atika koselesefere ko, ko, ko te na badongolo miso bazoyela biso mikolo oyo bapropos moko boye eya nango nantina te ozomona biloko misato wana etinda vrimen so kongolo o oyebi yango vriment ekotinda eko yo vrmen ozala na amour ya mboka na yo tala eloko wana mesele journaliste ozomona bazaleno na biso baosi sacrifie mpo na bayebi ke eza afaire ya mabele lefete lisusu mokonzi ya mboka ayebisi bango batu wana baya ba ero epui lisusu sensibilization wana bakongole nyonso ya 4ko nyonso ya mboka na biso basesensibilize mpo bayebi ki afaire ya mabele basakanaka nango te eza eloko moko oyo e, babengaka eza couse eh, noble eloko moko babengaka eza eh, e, eloko oyo bakosakana nango te afaire ya mabele eza eloko bakosakana nango te parceqe ezaka eloko etushaka yo na vie na yo cesa msier le journaliste vis-àvis na teritwire ya masisi e wewe na makambo nyonso kimia esonga antoukas naye biso mesier le journaliste nde yango omonaki nabandaki na lisese ya koloba ke batyelaka te elikya na moto oyo ayei kokabola bino ntango bozobunda mm -hmm. wana elingi eloba nini toselese feire te na badéklaratio ya monusco ndenge alingi lisusu koya ko impose biso dialoge idi don eloko wana eza nango maskarade mwana-mboka eza maskarade moko kutu soki tosali to attensio te balingi bazwa sikoyo mokonzi ya mboka balingi bazwa mokonzi ya mboka or mokonzi ya mboka asaloba combien de fois n'avons-nous pas dialogué le loyo nor kivu nyo en généralité kongonya en généralité ezolo ba ezo sepela na mokonza mboka le fait yako refuser yako bo ya dialogue na 123 eloko wana ezo pesa valer moko ya makase pas mokonza mboka et cause suso regrettable bakindoko yokal suso mokonza mboka a solo li susu nakagame dabord tokosola visavis ya nini kagame aza motu oyo azobundisa biso na bato oyo bazo, bazo, si, bazo arme kagame eza etats-unis wana france angleterre allemagne eza bato wana abazo arme lisusu kagame bazopesa ye minduki bazopesa ye makoki nyonso ya kobundisa biso wana eza piège oyo balingi batya mokonzi ya mboka lisusu alors tozosenga vraimen na mokonzi ya mboka azala vigilanc tala eloko wana ndenge alobaki nakoki jma lisusu koswa na1m23 analanko plus l lelo oyo bajeune nyonso ya républikue nyonso basebombilizaki báya ba kodefendre ko mboka na bango pamwo ya 40000 home oyo oh bayei bákende ba lisusu koyokake mokonzi ya mboka asololi lisusu na, na, na kagame vriment ekodécourage morale ya bato eodaekodeourae e le lelo oyo bazalendo na biso mokonzi amboka asa bengi bango ba eros lisusu bazodefendre cause noble na bango bamoni ke vol aventur oyo kagame azosala kati ya mboka na biso biso tokoki kolala lisusu te telemaki arme na biso ezalaki deja esekomi infiltre bango bazalei na biso baza bavrai kongole ya de per e de mer bajije bazwi courage wana ya kodefendre mabele yo kanisi ke soki lisusu mokonzi amboka ake lisusu lelo oyo na bapourparler na badialogue pourque makambo oyo esila bazalelo na ba ba biso bakozala depese tozosenga na bakongomane ba nyonso eloko wana baconseiller ya mokuantbolo faci beton bandima eloko wana te oyo etats-unis eyei nango parske bato wana baya na kanda nalobaka e yango chaque jour etats-unis eya na kanda eya na kanda ey na kanda komona ndenge nini mokonzi yamboka aboyelaka bango kopesa bango ba 80 p ya minere na biso nde yango ozomona bazoya kaka na bapropo ya bongo bamona ndenge misusu bakozwa mokonzi ya mboka mo mokonzi ya mo mo mboka asi akotisa bango deja bi an touka nayebiso mesele journaliste eloko wana vraiment mokonzi ya mboka andima lisusu te andima Ta lisusu tala confiance oyo azal na ngo surtout na este kote oyo surtout na este ndenge aboya deja kosola na bato wana epuis lisusu moko nani m le jornaliste epropos oyo etats-unis ye nango etceqe étatsunis eza modele eya modele te eza modele te tala ndenge asali israel aza arme kaka baisraelien lelo lisusu akende koyela biso kaa nde bakoyelaka biso badialoge baza modele te bato wana tala makambo ezoleka na russi na ke ye wana azwa armé to ukraine butu na moi siko biso nde badialoge mm -hmm. epui lisusu epui lisusu analaopul ye wana kaka états-unis nde moto apesaka rwanda baminduki oh. ye kaka nde arenforcaka ye butuna moi naye biso epui lisusu alobakake akati coopératio militaire oh. ezalki nango sone ezai nango, nango na oemw c'est-à-dire qu'il n'y a aucun mensonge en tout cas tout le bien a monconseillé au fachibeton le point de dire muttoyo mutto a une confiance à peuple naïm à se laisser faire t est la déclaration état zimbabweana y a un loup ne bande l'icé batcara batcara confiance t est un mutto avec kabulabino parce que ceux le louent dialogue on est quelque tombe et le qui en action quand même à combien ntka ngai omoni motu ndenge nase nabeti ye vl sikoyo bayeikokata sikoyo makambo vol or nazalaki na posiio ya kobetayo ooa lelo soki toangae penaguerre na rwanda journé moko eza ebele tosilani naye atsuis ezomona makambo nyonso wana eleoi toteli rdc abuna naranda d akobeta an

a na kin mpe na, na, na kote mosusu kuna voilà. visis -vi na makambo wana mesele ournaliste nazoyebisa ah. so baopposa moko boye ba bakomaki place mo ba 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 ba, boye kaa na kui ya republike bakesalatloa ba, bakampagne ba, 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 na bango yoka populatio ndenge ezoyokisa bango soni toboyi mbongo na yo motu o kaa toyebi awa eza kafachbeo tala nsoni na sonipapa uh, kota okomona oza bapoza moko bakomaki na province orientale ayo <t> olandaki <t> nde bie te bazoyebisa nde mokonzi ya mboka yo nde osolata mitema na biso cea naye ah. biso na minite oyo nayebisakao tout odebu ke mutu oyo aza na, na kapacite ah. ya kobeta mokonzi ya mboka yeah. na ba propagande ooy na elektion ezaka jésus christ de nazaret yeah. apart sa moto mosusu aza te epui lisusu yeab wi nayki nayokiyo nani akosi yo bongomalgre omonaki bavideo wana yeah. bato wana omoni eloo nno na eloko nyonso kozanga te bato moko boye mal etensione ozo komprendre nde ngai nazoyebisa awa ke baposa ba moko bakomaki na place m boye na kat amboka na biso bakongomani bayebisi bango toboyi mbongo na yo kutu dayer oza italien kutu dayer ozalaya congolais te motu oyo toyebi awa ezaka afachi beto mbala moko makambo miting na ye silaki ayokaki nsoni nde yango tozolobaka chaque jour awa nalingi napesa sikoo message na nga mpena na, na sekrétare na biso général August, augustin kabuya mwana bute papa na ngai kanisaka pe biso bato akotoyo biso pe toza tolingi toyoka yo bengaka ata biso re moko esalaka bien ko sakrifici oyo tosala mwana bute mwa amboka eza mpe ya litomba naolinga mpe nayoka mpená sekretare na biso ye pe alandakalandaka pe ngai parceke kini kaka kini kaka toboyi te mai biso mpe bakoto oyo parceke tosoufrire mpe ya augustin kabu ya mwanabute entouka ekosalanga fier ntango nayoki ata coup de fil na yo ntango nayoki namoni na ata mwa geste na yo vis-avis na mosala oyo tosala pe bakoto oyo kaka kini kaka mokonzi na ngai

i nalandaki déclaration wana eloko retenir na eloko wana mm -hmm. baanvye na bango wana bayende sikoyo oarme sikoyo oh. a koarme sikoyo barebele oh. parce naye biso unio eropéenn bango bayaa ba toujor na bakarte moko ezanoar estcee bango ba bayena, affaire ya ba électio ya sure. mboka na biso esceeetalia yeah. bango na nini bayende yeah. na mbongo bápesa ba yango bastriture moko songolsongolobamona ndenge bakopoze sikoyo kao bakotia cao na maponamia kongo cesa so koyebaka te union uh européenne -huh. wana baza bato moko mabe baye na mbongo bafinance bagroupe moko songolo songolo awa bamona ndeni bakotia cao bayebi ke mutu na bango parseke mutu na bango tumbi oh. aza mutu na bango katumbi aza mutu na bango fati aza mwana mboka epui présida ya, ya peuple kongolais

incontournable nayebisiyo ye kaka wana fachi beto kongole nyonso nazoyebisa ya diaspore ya kata congo nimero kaka wana 20 sokoponi soko nmro 20 wana yebaki changemet ekoti na mboka na yo na motema na yo surtout kaka wana mesieur le journaliste don union européenne mission naye eye nango s mpo na kofinance bagroupe moko boye esemei cao toyeba baje na bango ea

il faut que choisir moto Azama kilana Nabino. Le moment est arrivé. Le moment est arrivé, il y a numéro 20. Non, numéro 20, on a Kimia. numéro 20, au Zahana a Tout nous qui est libéré. Et ça parce que oh. parce que Union oui. European, unis ba France, tout, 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 baza, si, que si, si, ne si, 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 wana mais lo, ko na lobby, pona nimro 20 wana ya mukua ntombolo faci beton le w de di okozala na yo kimya na vi na yo koselese ferte na bato oyo baa bakongole te parcke deteromane 17 15 elobi clairemat pona mm. makila na yo mpo ozala kimya c'et a osme sur 2439 oui, oui, 9942860 67 243 koda mboka 994 28 60 67. Moutou n'y a pas de bonnes fois. Il y a qu'on encourage Bissot par rapport à Moussa Le Zosala à contacter Kakabiso. On a toujours Kakana numéro 1. Parce que numéro 1 est Zana Ertelman. Merci. Mesdames et messieurs, fait de cet entretien. Bonne chance à tous les candidats. Bye bye. Bye bye.